Jérusalem, yesakota kilogo la mogondi. Tobina mogondi. Les padres mogondi. Voilà. Nous ne faire akabate. Moutala na rebelle na gisaso na ba immeuble akabate. Faire un millionnaire. Azab aku multimillionnaire faire rigoler no mona na zana. Tali bien ndenge kindimbo azu mutuka. C'est qu'il faut récompenser peu les journalistes qui ont tendance côté la bino. Et belé ya makanisi nyoso na mona moka. Zemwane na ndozela. Mbote balanino so bazomi na 4 quoi globe terrestre, c'est votre humble servante Katikata. La Katikata est là pour vous informer, c'est notre devoir, c'est notre tradition. Merci na bino so abonné à Koba Plus. Bon continuez comme ça la biso confiance, abonnez-vous massivement, partagez les liens, aimez, likez et ça la rabiso bien. Vraiment na sima caméra tozana na mic mulo poyende mutakotinga na kata banda kuna bino na tina to solo na bino to panza teke to solo la maïnyo sozoleka na kati ya mboka langa Congo Kinshasa. Pour ne pas monopoliser les paroles, je ne suis pas seule sur ces plateaux. Nazana invité nanga ensemble ngalaye ceux qui Mike aza vraiment d'accord nanga à côté invité nanga ensemble ngana to ba ko solo la. Mi tuneza yanga bianuze yayi. Lelo penanga na yebi mais vous allez bien mon se présenter des Fabien sur aux na 4 ans globe terrestre. Encore une fois bonjour. Bonjour. Zamala mo se présenter la bande connu sur zone dans le monde entier ba on so balinga rapé yo balinga rapé cas de cœur balinga rapé Koba Plus nani ongana biponga na yebi mais yo mo mi pesa combo. Ouais, moi c'est l'artiste Palme d'Or Panterma, autrement dit l'œil de Jésus de Nuance. Parmi soldats na kati il y a la belle FG Production et petit donc il confie à Ferrego là donc voilà. Lelo to yambi moko ya Katimini ya Ferrego là en même temps musicien il y a Jet Set azana kati la belle to bzuye parce que na mikolo yo moi nungu après Kaka Stade Ferre Penande vraiment félicitations à Ferrego là malgré ba sponsor ba sala net mais na monique non efungoli makambo ambassadeur ya Batendio. Ouais, pour nous appeler les sous, on a salué tout le fan au ballon dans le monde entier. Il y a mon continent, mon boss, Papa Hervé, Ferrego la batterie et ba fan na bisopé au batala biso na ba fan na yo partout bazali dans le monde na pesi bango par journée là on a pas air non so ba kuta na biso. Bon na mitu actualité ça qui biso rande to na marambo. En général to cha winye mais maboko na mitu za mutana clé ya succès na marambo ya clé ya vitesse ya ba contrat ya mamunyo so c'est Hervé Ferrego là les padres Moutayambo, voilà. Ferrego, la félicitation à toi, malgré Azaki combattu pour un stade dans le voir même les sponsors, vraiment, Zalaki na bolingote à booster, à bundi ye moko nandenge mambango et simbi et zalarande bongo. Mais quand tu as la peine de makambango ezo kende là vraiment, bokangi ango na maboko. Mais c'est comme si comme ils ont un problème, penze belebel Palme d'Or, surtout yondo za pena na problème. Et pas Mignon Abraham, et pas Mishka, et pas DJ Abdou, Palme d'Or, ni Nabatu. En tout cas, vraiment, il faut te remercier. Avant de salité à Batou, nous avons comme na bango. Na bana remercier ba fan union sur biso, ba soutenir mo kodina ngai na débit, il y a préparation ya stade de Marty et Tito récite comme na suka na vraiment yo mona biso na to yo tikape ba billet en fait. Ngapre na teka ki billet na président musée qui ndinga le pas ensemble donc venez jeter les billets toujours tous allons ensemble na ba Tracy Elesia na ba boga de la presse ba gouver le gaulois to ensemble on a pour nous motiver réciter za makasi et puis na producteur na biso ya Beka Paul Moutou papa social boss ya no boy dropinum donc vraiment Marty on a pas mon arrêté bon il y a ba combat il y a participe aller il y a qui peut to banana na actualité na on est na marambo il y a ba combat il y a osarana tie pour mon arrêté tu wana ba sponsor ba calé soit dit ça ba to comment ba tunango ba ça click na bango quoi qui était moi na de simbate moi na simbate moi na mon kende bo mais surtout bunda qui toujours vers babité bozana bino calme bo mon akindo kina bonzambe yango mona ki récite sangana jet set mobimba DG Polo yakile mavakala l'ami de boss et Pichu Botoko yo mona récite Fox bolingo pe zalaki amour wana ndo mona ti réciter ça les mabongo vraiment ba fanatique nyonso ya wenye muzika
il y a 4x4 hein, et il y a maison mère ici Kokoba na biso Ranson et na ya jet set mobimba bagolo na bagadator nyoso to pisi bino ba merci vraiment ya trop na kombo ya les padres pour na soutien na bino voilà na sepeli kata ko reconnaître Kokoba na bino Ranson mage bo ignora ki na moi mikole uta ko leka bo salatina ba clip bo chepe na Suzy mais na moni keno botema ya botata ya bo papa asali keno a sensibiliser batu keno batu nyoso ba ya na martyr lobi que concert ezamo mosulo ta papa za na bana mibale le même le 24 na date mo historique to bosa na ngote la coste mukentonga pa betaki mais nabia mo ba biloko yo kotanga te ba misa ba impoli pamba misa ba maliaka neka den nona poso na balabala azanga adresse na mboka oyo yo comparer na président yo kasi moni na wenge premier fils ya wenge 4x4 ils ont fait rigola on comprend premier fils pour oui azabina bango pour ngane na bonga na ko la musique ya 4x4 na ko sabatu te quoi plutôt ko na ba maison mère ba BCBG quartier la Teyaki ba Victoria premier fils ya wenge 4x4 bon chic bon genre c'est fait rigola o idéologie bato monsieur so tanga wana baba musicien te ba pauvre na sima ya batu enet yo tongi lo pangu les qui n'ont pas de menaçement, on est bango, mutu natanga bien venir ngana la coste. Ah misa te, misa polémique. Misa bon misa luka polémique te. Tu vas d'affaire répondre na président leki, les missions répondre mutuka yi. Mais ya les missions ça ba mission insalité, na concert beta il y a 15 personnes. Ngaku na beta bongo te. Il y a 15 personnes. Aujourd'hui chef Koutimo tani bango belé. Chef Koutimo ko ça concert te koyemba ngodi na travail na makambu. Yanzambe Yesu elo moto kota nango Jérusalem Yesu kota kilogo la mokonzi tobina mokonzi les padres mokonzi voilà vraiment Palme d'Or azo pendant swaka azo pendant tekeka ndenge zalaka Palme d'Or tant yozo boya bato bike bangu na kota ba chef coutumier koto ta ba ke mama pana batasola mapeka ba kota da VIP problème ikaka au moni ozunga pied levé na pleine répétition eta mo kutana mo continue ngai pour la préparation sortie na ngai et puis et là on a hier au salle là pour na répondre ben salité sur le internet to go banga biso ba périté biso ba cité biso ba double sim biso ba sim moko donc na hier pour na répondre ben salité et salima vous comprenez donc bato batika ko n'importe quoi na kombo ya mokonzi bato tangena ba kombo na za na polémique na clerci bango kaka que boss na massa na bangote et puis ko se dresser mingi na Mignon Abraham ndongo to lo bawana Mignon Abraham azolo baba n'importe quoi trop na internet succès à internet cité sala makambo yene ti Mignon Abraham to tingela da vina biso miel de soba bunana ye vina biso zo beta na basayo awa Mignon betara wapi hein Mignon betara to beta na le baron awa plein bien 5 mais Mignon abetara wapi yo tengana ta concert nze mo mora Mignon Abraham so ye bango na alonga bilamba na tika mutakala yo ye bango mais ba vocal à ça la BCBG yo kana olobi bien na BCBG orchestre bata papa chéri sultani binadama orchestre bata papa chéri ya ba bengana likole impolitesse na ye ke police bino bino bengana Mignon na wingi ah mamsuna bana lobate bato mutu non azanga na adresse ofana na ndaka fanda kate alala na kata mutuka Mario Moroboe allez au comment les canons internet on le ba n'importe quoi na kuma mokonzi et c'est ça na sens ça c'est Mignon ba yebia na mboka o Mignon Abraham Mignon ba na autorité na mboka o Mignon Abraham ah ta bablo musu na ngalo bako na ngalo ba mabe bato mo na sonde nité et mo matanga mafuta vraiment et ça ma Palme d'Or mafuta ba comprendre mais Palme d'Or to ba sous merci na Paul Muntu vraiment yep na andima kibino boss respect na ye vieux Paul Muntu na mutu kapesi kindimbu vraiment à récompenser ye na musala oyo asaleli bino mais kotala mutu kango to komo banga mama ko beti ba réseaux sociaux bo pesi mutu ka bo pesi lo pango bo la kisi biso na réseaux sociaux tant to ko tuna na sima o eza bongote to yebite posto za ba pandisango to kenda na source Money Jet Set les entreprises en fait on le ba FG pour dans les fondations les entreprises donc ils ont battu bongi sabatu daba bisone to vivre ka bongi sabatu chana via batu Jet Set et ko ya te biso ta bata PC lengité bato ba ra PC lengi cha tindika tsaka biso sala mambo wana te lo sala mambo ya normal yo mona bato beta ba start bateka ba billet na ba mama lewa
na banganda bagene mais bisote toujours na ba mituka trois ba grand car oh na groupe électrogène na il fallait na 4 carburant de à chaque jour toujours ba sapé de le pas de la sap toujours ba manger obi ba ko chaque jour combien pour ça on a le bien avec ça na ko ça magende ba ke faire à cabaret mais quand même à dépenser na que faire à cabaret na bien bi parler na ngai siko na futela nga parler na faire ego oh nga za misa la belle ya FVG production na vivre na sima ya ferry ça ferry non vivre te na ne faire à cabaret eh mutala ba na rebelle na gisa so ba immeuble à cabaret faire un millionnaire aza ba ko multimillionnaire ferry ego no mona na zana eh no mona yemu taba fanti ona nyamati eh mukonza mboka nzambe na ngai mwana mukongo maele kaka mais ce que totali bien ndenge kindimbo azu mutuka c'est que faut récompenser pe ba journaliste to bi ke bazara tendance côté na bino po balela le logo tanano Charlie Prince côté la ba Virginie manga côté Laura tendance à part que ça poto nae mais logo te mais on a biso Laura tendance asali adi ayamuto marketing asali musane ki to monani resité pesami c'est un peu Virginie manga imo ye bazara kada premier tala no Virginie nga vivra ça danger ba misi ko tanga biso ba impoli agafa déjà ko tanga été muto ba Charlie Prince ko tanga mam na biso non te ya zana to yebi été na mambo totali un presse présidentielle que si Elésia a vivra danger trésor congolo a vivra danger muto biso to ba véhicule biso so ndaya bozo bongo magato ampane zanga te na ka rozo pe moto taxi express aujourd'hui izanga na ngote ya ki mais muto na kala jet boga de la presse a véhicule siko ba journaliste ba nani wa sa promotion ngindi nguku da zuika mais vieux Paul mutu tapesi ma pesi na grâce à nani to ke na molina na benga ki bango ba sala promotion na conseil za ya nani ya fait rigolati tango ki musée ndunga aloba yemoko na zuna grâce ya fait rigola faire apesa ki bango no mbongo cash baki na pala bon marché jour ba milela ya mara prise bazora caché na bango basali bayoka ni programme ni to faire sala na bolongo te pesa le ngino te asa na veki content zoa so concert simbi o zape logo tel azupe yango na monani ya monike ba kabea ba komo bimebele bele ba sa ba soit disant le pas de la sap na bango ba panja makambu le voilà toroleka te na yembi masonte na yembi menisier te na yembi alanga nzembo il faut pendant tswaka toyoka ye na nzela loyembo Jocelyne osimbi te opesa mbongo te nini palme d'or na ba mama yo bongo na basi omoni biso to rappelle mena mokonzi abimisa bande on a biso mama mukajire bochule apesa mama makambo oyo epesa malelo mamu eto mukaji siko biso ba palme d'or pe tozoya atala habité à petit oyo faut na ba stratégie moko boye il faut créer ba biloma on a na siko ba Jocelyne ba fille lelo ba Jocelyne ba limbisanga na pesika conseil Jocelyne yeah le colonna simbite mbongo nini biza monogo na pesite mbonga wapio eloko na defite mbongo nini nga na futela Jose Jocelyne osalanga selekele na ba mastano na soma masanga osalanga selekele na metro bare na peya masanga donc voilà ba comprendre voir na moi malade ba grippe par rapport mais Jocelyne les à bientôt et eux ils ont bimana bokasi FG production donc ne ba mai mamu kaji ne biso ba palme d'or tozoya ba chance ba pesa biso chance ba pesa gi mrebo chulo et zala bien quoi magaza qui invité la bino metomo le 24 euros pas yete c'est comme si John wala okim savant ti ya okim c'était ya uta pana biso palais na e palais na e ba perturbation contrat payaki et c'est ngaki ba beta mo tout Europe ne zalara na refusaki par rapport à temps et pesa qui était voilà quoi mais il m'a aussi c'est ce qu'ils a dit dans internet on a côté outil ba bien kuna quoi donc John a épé après moi na biso par résultat après donc dans la famille et c'est moi ça nga palme d'or ba question ça ba réponse ça yo palme d'or ko tala faire egola na parcours na e mobimba faire egola ayemba nzembo mabete mais à ma grande surprise na stade de Martyrs a immortalisé na ekara ba wana ba wa eloko nini neti nga na bana ko zela na yoka ebele ya makanisi nyoso na maka nzembo ane na ndoko zela mais donc qui kara ba biloko mususu mingi akena ba wa pourquoi nazonga no muke le 30 juillet de benga ngoni indépendance non school et ça doit être conseil les 24 hein
juin. Tout là, il y a 6 jours kaka pour le 30 juin. Attendez, que bon, ce que na beti pour fête indépendance, c'est le 24 juin. Nous avons un peu président de la République qui met respect, excellence, a changé de date. Comme ça, le 24 l'Ipanda. Vous comprenez? Pour le monde qui a immortalisé Bato Babana Masolo, il y a carrière, il y a Congo Demba, Ndombolo, en fait, il y a Bisso, il y a Congo. Et Utah, pas Viona Carlito, Emenea, ba sacrifier vie na bango na musique ya Congo. Il faut incarner bango, voilà. Moi na mayele o ba mikolo yenda zoranzela malamu. Il y a un monde qui a bandaki na nostalgie autant comme papa ay baki nyo sorti je na so wenge mo pas yembaki donc voilà il y a qui fête indépendance c'est ça qui jour wana to fête il y a monde qui les 30 jours to fête na bango te ba est plara ah faire rigole plein à craquer histoire tilelo Gigol azaki moko oyo azaki na kati ya mouvement na bino ngati na ki Martina Norozela susna mona etant que ba collègue na ye kozana no leki ya faire rigoler te azaki pe musicien na ye ne fût-ce que une minute ya silence mais na mona ke loko wana te elekela kinga maga ba première cause na famille mais etant que mosali na ye il fallait quand même bon mekata ko kanisa ye na une minute de silence mais bo sala eloko la te pourquoi ah bien ozali na matanga gigola ti yo mongo no mituna na matanga gigola balila yende ne balila ba ministre ba autorité avec honneur ozalaki wana monaki plein ezalaki ba autorité bayaki ba konzaville bayaki ba star pe bayaki incarnaki dale kine sungaki la akunile kine na limemia nyonso na nyonso mambo projet eso yebiki ne ba mise ba toke États-Unis bongo eso yebiki ba travailler place mona ba travailler ne mona ba internet ba mise jet set on a besoin ba internet et puis président ba mise ba travailler kité eso yebiango banzambo ba mise ba préparer ki ba beta ba sa ba voko na ba onde zalaki umote salema kité par rapport à timing ne RP près à côté qui na stade et qui RP près à côté donc une donation débordaki stade refoulé et zalana nouté et les gars même mo presse ay ba ki plein salema ma stade na plein bongoté plus de 145 000 personnes à stade plein à jeter pelouse Kundami et mon c'est là il y a une statistique exalite oh etiki nostalgie lolo il y a na internet il y a mon qui près à kotaki koko taper des la concert songe beta ba orchestre nanu ba bandara liboso ba no beta parce que leader maman ba on ya il y a mon qui maman orchestre mataki près maman mati donc il faut voir que c'est un qui na maman na tesa qui trop embouillé donc et comme il faut se défouler pour bato bako bano kende bi bato fana musika pe mboka pesa bien te ba mabaki na pe yaki donc yo mo ba konza ville ba soda ne ba matsaki ne bi image monaki pour le ko sezati ba matche prise soit chose à la quitter ayembaki ayemba misiko tanga zo mana ba invité ba taper temps rekeni biso moko nano bon natali pour na moko biso moko to ke belé ba masanga ba DJ Fati bazaki ba artiste bazaki belé donc on a la première partie oui tu betaki na biso air na biso ki 17h pour biso ba na parler après presa orchestre match 17 mais mon to betaki te pour presa ba premier forcer à mata pour aider bordaki ba comprendre que ils en ont été quand il faut une minute de silence non allez là qui nae na kundi na kimia nyonso ba nyonso yebi gigo la mono sizaraki faut ba pesa ta PR ya ukata concert à faire faire kata concert yimote ba commandant de la ville nego bisa faire que il faut kata concert 19h faire comme ça faire le concert 19h 19h alors ça est le côté puis concert c'est qui kimia nzamba sunga ki yango eleki bien soki ba goloa na ba goloa ça ka tomba fanatique ba mona yango mabe bayebi ke bakolimbisa ezalaka nango pe ba circonstance ekuta maka nango baki kolimbisa mais azaka leki na kunda ki na kimia bino mona ki ninga lelaki leki na kundi gigola c'est faire rigola donc voilà ba comprendre et puis eloko mona roloba batabambila si wana il faut pas que ça bon na biso po eloko ma esande sale magité mutakufite batabambila si donc concert moko na mona banda ba concert en musique ya Congo banda na kenda ba concert et concert préparation qui toko logo la biso ezate biso na matos on a la vérité tout na ba matos na ba matos ya biso moko ba protège gaz ya biso moko sécurité ya rosakana te tala concert qui bien ba police ba mo bien na terrain donc mutu nyonso kimia place ba so ya te mna suba place concert suba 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 non biso na mna suba na toilette à l'aise est-ce que dans stade babi bêtise salima ikuna te concert mo bo ezala na luté ya kimia ya mona nzambe Jésus bato ba bi malaise
simba benda te mutelo ke bungaki te bazokisa ki mutu pota te mutu akufaki te peke kendaki te bato akufaki 11 personnes yo lera no batu te wana zo banana lera batu parce que ça réalité musique yakuna awulera beta le premier concert Pierre Agomo de Melambula te biso bena concert mo ya calme bato ba yena calme même si ba yoki musique kitoko ba bimi na kimia ba bimisa ba video ba concert na bango to mona ba organe to tumba imara mais yoka biso ngane mo bima déjà kala to zo ngo zo bima et puis to longo wana to be sur concert chapiteau et no chapiteau te akene no beta na vallée ya Nsele abeta kino kuna na ba konzi ba ministre ba fandi ba autorité mboka yo ba yoki évangélique ya Congo numéro 1 ba yembeli bango avec douceur ba consommer na bouton le susaki no chapiteau ya côté susu atmosphère grand hôtel afandi on a consommé na ba DJ à travers le jour on a assis ça qui t'a que ça changer à sous chapiteau à se pele ici bato melomane to lo ba isuni na mboka to lo ba nini to ko ba ko sabino kana peseleng mutaki kangi photo ki abwaki sans actualité bo melamai na tonga ba melamai na tonga la ça engage que toi bon oko pesa biso pe programme na bino ya ba rep na yebi ke donc et c'est fungwa minzele fungwa po bozana ba contrat ebele mais kana ko yebisa ba ndeko so bala na so la koba plus ba programme na bino ba activité na bino ya ouais ba contrat Jet Set ils ont géré par DG Polo avec des associations mais ba contrat ebele même pour internet c'est zoyara ya ngo comme yoga maya romela maya 50 francs to lembi to ko tabo doser pardon to lembi hein bo doser no mokonzi bata Canada da presse boyebi da ki presse orchestre meke Canada et Jet Set travaille à répétition chaque mardi chaque jeudi na ma campagne mardi ça en coulisses jeudi munyo pokoya munyo sakoya nengoye à l'aise aux alana mise en place donc kitoko dynastie basa kalaté pour dynastie et c'est silagi nango bato ba le mama dynastie volume 2 c'est silagi faire rigolo à la maison de production na ye so ba pesi accord na ye akobima pour ça respecter un contrat ya kobimisa ngo teka bongo non ba tala tant ming ya bango po ba bimisa nzemona et c'est sili na nyoso bo za certifié ba yo ka ba mélancolique o tika bima non te na Congo donc champion d'Afrique kalaté azo placer mamna et voilà ça roti kalaté parce que il kamba ba passeport on peut comme le quoi moi singa na nini na orchestre na bino cette fois-ci né bozo kene délégation bino no so kene ya il super okene so yebite ki banga ba buka ministère wana so basala ba li pasana oya ngote siko bato ba coach ya ilu ya problème passeport expiraki pour il dépenser ba voyage les belé tonné débordé ya ilu alekina ba président ba mona ba succès et débordaki et si il faut abandonner sous passeport mususu expiraki dans à côté passeport ça ya biso Congo et comme 1 mois 2 mois c'est comme il faut sur ba PC passeport okende pas pour viser ces bimida ba 45 personnes orchestre mba okende na ba ba sukola basani na ndaka fere na sali mama Cécile aigle jaune mama Cécile moi ça mokonzi la PC mot de place na ba sukola basani ba lava ba ketcha prise bango tu ba okende po do mokonzi mboka ba mise ba kei ba zongi biso ba mise ba kimate ba mise ba kei ba zongi po bokangela bango nana yebisio 10 ans 11 ans mais ba kenda raté ba kei bango na ba zongi prise pas bango tout ba ozo ba car oh ouais Jet Set aux entreprises aux orchestres bango 557 aux entreprises ba doit vivre bien oh donc bino tout au moins na ba car a commencer par parce que bunda trop oh ya lui atamola dans la car mais ndé ba pesi kindi mu fallait pas récompenser pour atika la lu ça dans la car ya lui ça vivre bien ole ba misela bango na Jet Set ba misela tout ba vivre kitoko kuna na te ba na discipline au prise à pesa donc ba misela loba pa mati mais biso ka ba soldat cha mutu bakata to yaka loba so mutu attaquer amoli na yeko attaquer na zelo tout na makambo wana pona attaquer bango bien faut to clôturer mission ba moko Vraiment makambo mo poko panza teke parce que po na banero tout nongo déjà kanda na eza nini juste pas mais do ozo sango bi ka il faut ka to lobela mambo po trop c'est trop na okokate fona répondre bato bino ni na mignon na kati toyebi keno baser wana bato nyonso basi ya poto bazara abandaki na présent na suka lango so aluli pe pa mais donde bo kende boy akomi do mignon ka ndenga lobi keno masolo ya aigle ndengo bozo tetu kwa makasi boy na ebite mignon ba kisa zo melana wazara tantine double sim ba fan buski zenga par rapport voir maladie donc yango yo musa bebe se mutu ka mignon ile ba bingene na wengi kwa impolitesse na BCBG yo moni position ye bana raté yo muta wengi na wenge okeno pesa
face côté moko boya ba double sim pour na lugara lipa ko sanga maele mignon essayer pena moi si pena président rosa moi ça mignon et go simba te mignon moi si na yeza ndumba mo c'est na biso tel moko boya amarula ba sel tel yo yebi bango ba la ville amarula on a la bouya ma métis pembe boy moi ça mignon y wana mignon bram y wana abota ne pe mwana et puis azayi moi si ya mutu wana kuna yango ba bengana na orchestre so disape aki petit ya prise yo siko comme on na télévision okolo ba insalité moko boy obi ba skize ngapo na isa ko finga te na classique mutu aza et ne solati patale toboka mutu biso ke ya olati patale toboka ti afinga tatali so olati patale toboka na ti mignon wa mukolo so tanga ti so tanga pété na ebité on comprend pour na table na caméra bablo musia mama oloba na ba télévision te mignon pram eza ba bêtise na finga te na classique yo comme ba n'importe quoi. Si les aigles jaunes, ça moi si affaire ya parler puis les aigles jaunes akola na poto bakuta na mignon wapi mutu no asangino ana place afanda raté mignon na place afanda raté là na mutuka yo mona mignon du téléphone on sala bena bona parler na la ça parler sur ça ba vidéo na parler wapi ezate allez ngenda rosa moi si na aneni na baza moi si ne pose pas yana na presse bodi da so 5 bana mikolo wana siko aneni baza yaza moi si na mais moi peut que pas tous on pas c'est un peu à poto moi bazara ba bandi na ba président na po ba kiti na bino mais so total pena bien moi peu mignon que moi côté pour aigle ça comme femme légitime moi minimum ma respect agafe makasi la première dame ya pour mokonzi moi ça libala a marié bablo muso ko lo bango te na télé et puis mignon ça moi ça poto si les gens ko na poto moi ça président moi ça zo lobela eza moi ça poto ya zo lobela moi si akishasa amarula c'est na biso na kuta mona na lisuite so genda wapi wa tshela ka metisi wana ya ko tambola mingi na ba DJ Blue autant na boîte ba sala cop na abota na ye peso disa bota na ye yele mo sine so ka boya mingi ba mona minoma melengite moi so mokoka mobali mokoka mbetu te yango ba benga na yo double sim yango boya yo et comme peso vertige posera be Mario oh mais oui au coup ba n'importe quoi te obi ke mignon n'est-ce pas bien il faut doser ma comportement so ke nango ba otinda yo ba ko sa ba tonere nana faute ba tonere ona moi si ba to marié ozotanga kombona na ba chèque miso kenda ozo gafaka et puis ya sama makambo ya banzoko yo kokota na kasita mama ya faire na fali ya kokota ngote faire na fali ba orchestre mona ka tela ta mignon ba kokota ngote et mignon ba ala ya abuna na miette de sons obeta ba concert na ba venir na ba katu to mona mignon ba mabeta wapi na sina lo ba yango na zongela ngo lisusu et c'est après komi ko ba insalité ozo ba ke o concert na bango yaki ya ba VIP ya ba mapa quel zoba et bi sacrifice ni basali ba beta concert wana dépasse ni faire asali pa beta ils ont ignoré on a carrière no ko beta concert a bongote ata 100 personnes en limité pendant que na répétition mignon bram awana na ponga bi awa so 10 personnes et belé so 8 personnes abilo musu photo lo baramone to ça boye ngana ko ke na finga président mutu moko boye te na ko sala ngote mais ba vient ba énergie ba bimisa ba baza le ba place baza biso sala ngona nuté biso to lukane to sala pe o bango basali to copier bango na ko le gata finga 20 timba na ko finga te na ko finga 20 timba te po amasa na ngate so bana ba ranking na président ngai ba ba ranking te rero les ala na ngo misiki ngana ko kota na finga yete na ko ba mena ko kota pe na kota na bozindo te na ko na famille na eso ndeni je simba te o mina brama ko mo sala yamba bina bino ba journaliste pe bo autorisango mina ba malo ba kabuso ba na vina nga Charlie Prince na regretter mabe il y a muta prise vous en a prise au fan ça mignon ba na kids autour na ba question moko boy et pas ba insalité contre na prise fait rigola yo yo kan ça concert on a ba to tondi plein bongo yo ba ki ba concert mama bon si on a stade ba to roléate pape coup de grand prêtre ya monde coup a été à ba to côté mama papa mama ba chete ba 50 fois bongo ne biso le Charlie Prince penado beba na donti bin Charlie beba na kuna kuma beba na Charlie Prince zate wana mama ina mukonzi ama moyen mukonza mboka mais to zo ba je que no ayami mignon bram bazo tolérer bon ye kuna ko tika no ye kuna na zo na mignon bram jamais na bino je to etanga mutu musalo le mo bongo etinga na fandi bo na motanga ba sa ba président na mofinga bango ataka mo sina ngana ko lo bango te nyo me falo bela mo sina ndumba marula boya ye déjà pas ko ka sa musala te na metu falo ba vérité pour ma double sim banakala makamo faire gola boya ki yango alobi bien que non alingi na yesu ba problème na batute faire na besoin ça la carrière na ndenge jiba ça la carrière na sans polémique
tondo mona ba mosaka baleki kaka ba booster produit na bango jibe soki baza na nini mais faire alobi alingi boité yango maka usukuta komo kima biso na micro akomo kima be émission do ya fodi akomo kima ne be émission po azobanga ko kabana praise do abetaki personnalité ya kanda mais Palme d'Or et mon père mignon que mon musique parce que attends les passé à mutu mais tant déjà ça comme une femme légitime au koko kata wana ça sozongi de la place wana ngai la fini na nga mignon na bi bien so la ti pantalon toboka na ngo biso teki ya la ti pantalon toboka na rappeler ka mignon o ya ça na clé ga ça la bêtise na fini na nga mutu moko te pour nga na bo peso fini patron na nga la vivre na combat faire na vivre na sima faire so na bo e Palme d'Or c'est faire rigola si ko chose finga place on a lela kana ko sepe na ngote mais to ko finga mutu te na classique eza bêtise na tena nzela na age mignon akipe ba génération na ye akipe ba massa na ye ata la Patrick Beckham baninga ata babina file ya ko buna na ba ya ko ke mamona ko kota mamona te ata nga wa ko buna na nga pete oh nga kuna leki na mignon point ponga na palais oui yo la palais oh nga na palais na nga na bunu na palais na nga Mina Brahma. Na bena parler na terrain na venir nzoko na mikondo nga. Mina bwa mana ngote Alexandre Sinayet. Ya ko bunda mama ko kota mama ba nzoko biso ba dikele to ko tate. Biso na biso et puis nga na ku note. Pa mbia kana na mama ndule. Nga na lobi art. Vous comprenez? Ye fa luka ba masa na ye ba bina file aluka ba miette de son. Akiba miette de son point. Vela so miette de son. Akena pota son nga yo ke na poto te. Ata matade obeta te. Et ça tout comme YouTube, yo bien ma mignon. Et ça t'es normal que tika ba bêtise biloba loba na combo ya moi si azam marié, femme mariée ko ba bêtise na combo nete. Et ça bouso ba ko kanga yo pe. Ya pas bêtise. Palme d'Or Mich Kapé amega ko loba, o ya loba ki na yebi ke tungisa ki pe na ngambo na bino. Moi li loba pe. Yo kam ayo tunanga na loba nini. Neti pona Mishka. Vers na ngane ba à l'époque, vers na yine frère en Christ. Là ta ba cravate na ba chemise bien. Nous mon abna botala tala na façon na nga na podi mais mon a mise asa frère oh na voix qui tombe ba biso oh voix qui parate ba to ko ba yemba rate ku ba voix mo danger so yemi ko kamo il faut comme musicien vena mise te mo ko ta mama ba to poani kabea aza pi petit prise on comprend prise a roluka problème na petit na été ya petit na ya wenye on comprend que tu petit na ya wenye ko luka problème na ya tamu ko mo e pe biso tete bakosa rankina latinité ata mukolo moko te alobi babuzoba omundu so akufa babola musaete mundu ba n'importe quoi lobi wana ko lobango te et puis maman baloba batindaka bango siko biso to koya finga to répondre babuzoba to classique bango on comprend veille fallait kana tuna ba vena yeke vena ngai yo betaki stade esimba yindenge nini laksanga nzela nga pena bina luka na beta supu la deuxième fois iko simba ne ba ko laksenzela po olela ki bambangu libakuna okwei. On comprend bien, on moni vient à bisoler ba den notre muketonga atuna kite ba mbangu akofali sa ba chef coutumier na conseil mbangu pe mangonga na zangonga na yo eza ko finga te notali sa ba o so na lo ba yaka ba vérité biso ko luka rankina bango ta muko mote il faut bango ranki fona fabrigas amesa bango pema kino liwanga na kolanda yo kino liwanga na il faut buna na bango kuna biso te. Vraiment merci na Fabregas. Non c'est biso ta to beta to me ba mise na ba Hollande to beta ba Olympia ba Zenit ba tourner ba Europe puis faire ça bango na yesa non na kata maison mais et ça on pas juste to mise ba qu'est-ce que j'avais dit ba c'est dit hier on a parlé on comprend alors on a parlé jamais presque jamais na vina ko concurrence na latine et simba tena petit ne watana petit na ye yende ya ko simba petit na bo petit na fanda wa kabeya na l'action zela moni martine na betaki ezaki ezaki monde sim ezabo on comprend petit esprit a bon te bon ve c'est ça fait de l'or ko sa yangwana ba miska botika ko ba n'importe quoi sala zemba ba vocal bien ça de danger ba yo kayo normal ko le kana mission ta ko n'importe quoi rien et foutre le côté. Merci à Fabregas, merci à Ferrego, la total passage na Bololo TV, na Aner TV.
vraiment so ba mission nous so comme ko répondre bongo parce que il y a le bail qui n'a pas Kofi muta futa mbongo ba nous so ba leka ba futa mbongo vraiment coup de chapeau à faire rigole coup de chapeau à Fabregas na sagesse wande ba répondre na Bololo TV na Aner TV na Bololo TV nga lobi na Bololo TV na Aner TV et si que ça que non pour au moins à à l'aise normalement invité à Zaroi il faut inviter à l'aise mais comment la chaîne mususu OK boy et comme on va atteindre sur PV boza conscient est-ce que nous foutons à bambou donc nazo féliciter faire rigole na sagesse wana nazo féliciter pe Fabrical so pe ba musicien nyoso ba kokoma bongo tant ozo futa mbongo na yo ye pa la biso ba journaliste na meki mo ko tengama ozongi singa na éthique na déontologie na ba question na nazo tuna et ozala bien mais union sacrée musique bazo zela pe po kalaté monstre est grave yepe a okota martyr est-ce que union sacrée peut baro booster ndé ba booster qui faire te biso rasa ranking no dey voice priest biso rasa ranking biso ato luki ba tala faire à Jésus lu ato luki na ba problème hier à maboko saint donc biso pe sara ba fait président Félix ba bonne chance après venir na sur matete oni Britannie donc na rolo bani bonne chance na zayi una ndule na beta yona na matete na couloir ngwanzu na monaki bien to zela spectacle ba vemo konda Michael Jackson d'Afrique to zela spectacle bonne chance na yo ve makasi kana tondi sabatu donc to zala pe wana to ya to appuyer venez jeter les billets donc bonne chance président wanze quoi et Simba ta comme la suka maso na biso code de verrouillage à Martia pa biso marga boza 3 na ko koma nga pe ve wana ba tamposcal wa pasteur ve po ba retonda il faut luka presse après ce code de verrouillage à Martia et tonna pourquoi tonna mitu Martia mabona biso et Simba yo mateke muvana ba tampon na ve deni muto bujaki yotenga va Martia tonda alo ba lisusu amo changer maloba mais c'est pétage amo changer maloba Jésus otala bango ba bosani mwana nzambe biso pesa ke lengite Yemora Chetani, Yemora Jésus de Nias. Vraiment, comme la suka masala, biso palme d'or, moi les lobasuka, on peut ça, numéro, on a vu que numéro tina bon administration pour Jet Set et ça entreprise Mobimba. Bah on est soit la besoin na yo, moi les lobasuka, moi quelques dédicaces parce que dédicace ndé makambo quoi. Ouais, salutation na mami na on peut ça pas code mondial code ya mboka ya Willy Musheni à bientôt makambo code mondial et fondation Willy Musheni merci pour boyko sala matanga korba na biso bayaki wana basala ki mo symbole fondation Willy Musheni merci vraiment ya Willy Musheni na ozela 4 makolo na ngai et je salue Gilles Boutala tala lelo félicitations pour la mariage na yo et la patronne j'ai tout mangaja Gauloise ya solo o asani bisaki batu na mwamba mobimba j'ai tout mangaza il faut kutana ya j'ai tout mangaza donc mère ya pembe Gauloise ya solo donc asani batu check na ba 40 ba etina marti donc Gauloise numéro 1 na mwamba yiwana j'ai tout mangaza ya ba jeté yebwal mebi donc c'est toi à toi place aux ali na pesi le boss Ousmane Diakete de la Côte de la Monnaie, je salue Ambo cet leader à Liège Frère Viking international à l'estage bébé Nimbo venangai Code Junior Tunga Las Vegas mauvais place aux alliés na PC Bambote je salue mon fils pressé maman le plus beau du groupe ouais bon on a besoin akomela ngai na ba tala biso ba sepene mission ba sepelité bino ndé boye ba besoin akomela ngai numéro na pesa na ngate numéro chombo donc on a na ba page na ngai sur Facebook eza Palme d'Or officiel Comme il a répondu à la Palme d'Or officiel, vous s'abonnez sur YouTube, nous avons la Palme d'Or officiel TV. Si TikTok, nous avons Palme d'Or 01, Instagram, nous avons Palme d'Or Panthère Noire. Et bah, maintenant, la musique, vous pouvez s'acheter, vous s'abonner à la page. Nous avons bientôt Elo Asika, Ezoya Jocelyne, ou Ezo Bimanamuka, c'est FG Production. Vous pouvez s'abonner à la vous pouvez s'abonner à Maman Moukajine, à l'Obagiwana, Boyde Bisso. Donc, ma sœur, ma mère, ma yaya, ma ndeko, boli mi surtout l'obagi mabe, ezaka libako metolobi mabe te to classique ka opinion, pour bazana na bo, yebi quoi. Merci, na bino pe merci na yo, n'attend aujourd'hui ko zo nga pe to sa pe mission donc un peu merci quoi. Vraiment to comme na suka masolo na biso, merci na sima caméra zaki na Mike Mulopo ene mutako tinga na kata banda kuna bino. Abonnez-vous massivement na Koba Plus, partagez les liens, aimez, likez au ça la biso bien. Pour la remarque pe ba civilisation numéro ezali wana. Si vous posez la besoin comme la Palme d'Or au Comélica de cœur, comme ça message ne pas Palme d'Or. Si vous posez la besoin numéro Palme d'Or, journaliste naye a repé ça yo numéro naye magay moko boy. Merci à toi Raf Mbouy depuis USA.
Jackie Mbouillonne maman batuni so ngakati Eli Maputo na France to moni pe awa JM Junior Masangu que je salue à passant Yemoko Junior le Malemba vraiment boinde zalaka quoi motomoko bien Junior le Malemba na ngambo tozotala Jidas Ngeso respect na Jidas Ngeso pour la nité na batuni so ngaka de cœur na Brazzaville Modogo Mongala boza ebele Die Boliko to pesio Die Edingwe Dieu et dingue que je salue à passant. On a dédié au émission. Abonnez-vous massivement, partagez les liens. Merci plein à vous. Maguen a coûté en plein boulot, mais quand même il respecte la presse. Bien, Mike Moulo Poto, chef News Koba TV. Quant à moi, je dis bye.